Joe Biden asakoli na likita Amerika-Afrika ete Etats-Unis ekopesa dollar milliard 55 na Afrika mpo na mibu 3 mikoya na misala lokola miye mya numerique, botongi, bokolongono mpe boleki na lotiliki ya malamu. Mokonzi ya Amerika alobi soki Afrika ebongi, mokili mpe ebongi. President Felix Tshisekedi akutani na President Joe Biden na masolo ma bango mabale tango ya likita Amerika-Afrika awa na Washington DC. Mokonzi ya Amerika ayambaki mpe nsima na yango Tshisekedi kati na bakonzi basusu batano ba Afrika bakozala na maponami mobu mokoya. Tshisekedi asengi Amerika kotia Rwanda mbamba mpo na kotika kosunga M23. Mokonzi ya Rwanda Paul Kagame alobi bitumba na monele ekolo Congo Democratique bizali likambo lya mboka na ye te. Paul Kagame azwaki maloba lobi na likita Amerika Afrika awa na Washington DC.